Tabokota, matière ekoti la famille, kande na lobaka. Soki matière ekoti biso pe tokota to ya kobeta masolo, voilà. Matière ekoti na kote ya papa na biso kande bomo na papa elombe la famille ezosala pasi, hein? Makambo mosusu soki ezosala pasi, ezalaka toujours bien toye tolobi ke makambo ezosala pasi. Soki pe makambo ezosala pasi te, mwaya toloba ke non ezosala pasi ezali te. Parce que makambo ezosala pasi. Mais ya minito la famille, matière esi ekoti. Na Congo na biso eza pays moko tolalaka tolamuki na matière. Eya mosusu biso tolukaka na biso matière te, mais matière eyaka yango moko koluka biso. Siko soki matière eye koluka biso, biso pe tokosala ngo na ndenge moko ya bien. Neti oyo ya papa ilombe, eza matière moko eyeli biso. Mwaya tobo yango eza te. Yango tobetela ngo lelo lisolo la famille. Mama Mae 2024 Gav Ger to Yelibino solution. Bon aba problème ya trompe, fibrom, myome, kyste, règles abondantes. Gav Ger to Zalina solution. Yo oyo okota menopause atana 65 ans na Gav Ger oko simba mwana. Ebongo oyo etali fertilité masculine. Ba papa to bosani binote faiblesse sexuelle, éjaculation précoce, insuffisance des spermes, topé agrandissement de pénis. Ko sa ya mwasi e kima yo qui m'a bali et télémaka bien te awa yo kayango et télémi et bongo oyo et tali loposo vergetu mabengi nduta bouton tache acné gavker ma produit à solo solo teint uniforme na 5 jours ya pamba au teli talendenga bimi qui toko na feti tozalina gamme complet ya opacola ya injection ya comprimé na ya suppositoire. Yeah. Ozalina problème ya hémorroïde interne, topé externe. Papa, maman, kakana deux jours ya pamba. Omoni changement total. Bona maladie ya tension, diabète, AVC, topé obésité. Lobiko ezali perte de poids sans okota salle de sport. Kisi ya injection pe comprimé na gavke bikalibela. Olingi okima suki pe mandefu ya pembe benga biso na lombango po awa ezali na solution moko durable. Ba produit na biso nyonso ezali 100% naturel pe esalemi na ba plante na ba industrie ya Angleterre pe Allemagne. Benga biso na numéro oyo plus 44 74 05 65 35 48. Gavker solution ya santé na yo. Voilà, Gavker ayeli bino ba solution ya kitoko, Gavker ayeli bino ba solution ya kafu kafu, Gavker ayeli bino ba makambo moko ya bien. La famille, la plupart abatu bazala akaka soki mwasi na mobali babalani, omona bakomi ka koloba. Mwasi azana mabota te, mwasi azobala kate. Et pourtant makambo ya mabota ekiparaka basite, ezana bimbali mosusu bazana mabota te. Kote mosusu, soko moni ke sante na yo etungi saka yo makasi, ozo miyo ka bien te, nenge ozalaka. La famille, c'est le moment bo consulter Gavker. Soko moni ke libumu na yo ozo salaka ka makelele. Soki ata oza na batu, na katikati ya batu, bo sala, bo solo laka, bo beta masolo, ya yo libumu ka makelele, ce n'est pas normal. Benga Gavker. Hein? O moni ke munene zo ya. Munene zo ya ta soki okimi yango munene zo ya kakaka. E ozala malamu mingi bega Gavker aya kosunga yo parce que Gavker ayeli bino ba solution ya sur pe ba solution ya vrai. Salut cher Bouchou, salut cher abonné, salut cher connaissance, salut surtout les amis de Étoile Lune Inès TV. J'espère que vous allez bien. Quant à moi, je suis bel et bien, super bien, par la grâce de Dieu. Cher Boucho, cher abonné et chère connaissance, yale lopenza na meme libino papa na biso elombe Faustin Soukari. Tantôt le papa Faustin, aza papa. Premièrement, aza papa. Aza moutou ya aji na biso te. Yango to benga ye papa. Deuxièmement, to benga kaye papa parce que aza papa yabatu ebele. Hein? Soki lelo tomoni ba comédien na biso ebele, ba comédienne na biso ebele, ye mutu penza
alakisa bango nzela ye muto a forma bango ba belle vie kandi ba sila bisalu ba irsil peshanga ba Naomi Lufyakenda ba décor ilunga bango wana nyonso ba uti kaka na lukolwe na ye aza penza papa yabana ebele nini ezo leka na papa na biso elombe mikolo papa elombe a lati miniature pas possible bande konanga makambo ezali toyebi papa elombe azalaka mutu moko ya biloba lobate de nature papa na biso aza papa moko amipesaka respect bien que communauté na biso eza communauté moko esasaka ye esabolaka ye efingaka ye na niveau moko pas possible mais papa elombe agardaka toujours silence ya touroyo papa na biso aye na maya miso maya zotanga papa azolobana mawa makamni na zoloba avant na kota na mamo zindo ya koyoka parce que ba audio eza na ngwe olekaka na chaîne na biso avant to koma kuna la famille toyebi ke chaque fois que to sala ka bémission ya sika ba to sika pe ba kotaka yango na yoko sensibiliser yo muto sika koti chez toile Nines TV en tout cas na osenga na yo o s'abonner massivement tango bozo s'abonaka kobosa na pete ko klikaka sur la cloche de notification. Tango zo klikaka bongo ko sala pe ko bosa na pe ko sala la rabiso ba partage etoile Nines TV ale la ba partage na niveau moko pas possible bambote nanga na ye moko Linda bukulu ya ba Linda bambote nanga na ye moko madame Gracia Mpoi bambote na ye moko mama na biso mama Lisi Mpito ya ba Lisi mwasi Nzambe musala Nzambe ya tongo na système moko pas possible congolaise partout ozali kota la biso to yelio offre oyo ezali na kati ya maluku vente ya ba terrain ya 20 mètres sur 15 awa na kati ya commune ya maluku ba terrain oyo ezali kitoko ezali na emplacement ya bien ezali plat ezali ba terrain oyo ezali na problème ata mokote ande ko na biso ezali kotala biso contactez biso na numéro oyo ezali affiché na ba bande d'écran na bino contactez biso pour na ba précision ba terrain oyo ezali kote kamana $350 ya pamba na $350 ya pamba aux 8 terrain na yo ya 20 mètres sur 15 et puis il y a aussi possibilité ya kosomba terrain à crédit ceux qui ozo somba à partir il y a 5 terrains donc à partir il y a 5 terrains mata aux alliés la possibilité il y a kofuta ndambu voilà opportunité yango na porte yanda kunayo contactez ba numéro na biso o izali affiché pour na beaucoup plus de détails. Ba mapango ya koteka yango yo la famille ngana kolemba te pour na ko sensibiliser bino bosombaka ba mapango ngana lobaka toujours ba mapango to sombaka tozo préparer des futurs na biso ebele ya bato mona kaka kolata elamba ya sikaso ke bimi fo alata sapato sikaso ke bimi fo alata kabelo kutu na parlo même pas mais place ya kovanda ezate azaka locataire la famille esalaka soni penza ya makasi yango bomona bato mosusu soki akufi mokolo lupango akomi koboya batia matanga na lupango na ya lobike no ye azalaki locataire kutu bando futa bien te ba la famille esalaka pasi esalaka pe soni imagine ba oya kolela yo ozata na place ya kolela yo te yango ezalaka toujours malamu mwa muke ozozwaka somba mwa lupango sombela pe bana na yo lupango ekosala malamu mingi $350 ya pamba osombi na yo lupango soki oloba keno na somba ta 10 mapango la famille je veux vous encourager ata 20 mapango somba okomi kotongisa malembe otie bamba mwa locataire na yo ba ovanda ka kote mosusu otongisi mwa ndako na yo ya munene kote mosusu ba locataire ata soki lelo makambo simba to yebike na zana ba locataire nanga o bafuta kanga chaque fin du mois ekosala malamu mingi voilà la famille nini ezo leka na papa na biso elombe sukari hein? La famille to landana nu audio ya papa elombe to yo kango biso nyonso après koyoka audio ya papa na biso ne tokozonga pona kosala analyse
kaka ndenge to mesani kosala analyse na biso na système bronco ya bien. La famille, on se retrouve juste après. Babi, to vanda to bongiso to bana tata moko. To mekate, ok na una pona nini? Parce que bat bakumi ko lia na conflit wana. Bakumi utiliser ce bana nanga lokola ba lokola un prétexte o bango basala kambongo et mes enfants se sont laissés emporter. Malheur au fils qui ne fait pas mieux que son père. Comme bénédiction et simbaka, malédiction ou simba fois deux. La vengeance et la rétribution appartiennent à Dieu. Et pour cela, moi, je suis tranquille. Naza Pramazen, ça nous a mis sur Finga et l'homme et nous l'ing. Finga na yo, mais y'a pas la conscience de ton zo Finga. Oui, que non, ma kamon na l'oubazé ka pour ba vie kota na zo mambongo. Justice de Dieu, il y en a. Et tu vas payer ça. Pas aux zones du mot fin de sa moto. Na kamati Pierrot, na tandi wana, banda ko sasaye, ko finga ba paranaye, moi snae bana. Sa caméra. Mingi c'est de fausseté. Lokuta, na moninga ndeko. Wazana makila na musundo kwa yo. Il y a ancien comédien, il y a le prince du rire, il y a Bavion Galoufar. Ce garçon, à qui je n'ai jamais fait du mal, se permet ça la mission, m'insultant, je ne comprends pas. Bon, écoutez. Parce que Mbonda, le Belaramek Sirio, est-ce que vous avez contenté entre vous deux ou comment? Je ne sais pas moi. Mais il faut lui demander. Il faut lui demander. Quoi d'abord, il n'y aurait plus qu'on me dire. Ah, papa, pour me dire, t'es attends mon attaque. Quand il y a un peu de quand il y a quand même la Bible, mon nom, toi, maudire. Quand il y a qu'on me dit, mais je fais un effort. Saint-Esprit est tourné, ça m'a raconté, je ne maudis pas. Regret dans Yangona parce que j'ai pensé fonder une vraie famille professionnelle, au-delà de professionnelle, tout ça, la vraie famille, le groupe Simba. Voilà, de retour la famille, je suis sûre et certaine que Ebele Abatou, Toyoito, Tikoyo, Kapapa Nabiso Elombe, Toutiko Landa. Je m'excuse, Oignon, son papa Elombe, Aoutiko Loba. Hein, la famille. Selon ma explication à papa Elombe, Batunde, Bazo Kotela, groupe Simba, Balingi ba Kabula Bango, pour que Bango na ba Handoana, ba continue à Kolia Bambongo. Na minute to yebi ke la plupart ya bana nyonso ya papa Elombe ba o nyonso ba travaille kana groupe Simba ti lelo bazali mutu oyo azalaka lisusu te mutu oyo penza na koti koloba ke non na groupe Simba azalaka lisusu te mutu pelaka toujours ezaka mams exemple ma komo susu je sais que papa na biso président Elombe a koloba na ete mais quand nga lobi en général c'est connu de tout le monde que mutu oyo azalaka lisusu parmi bana ya groupe Simba ezaka mams yango siko eza mo regret na côté ya papa na biso parce que pona ye bato ba osale lango rando pour que na nzela to na sima ya mams bali ya kabambongo et ça se voit. Lelo oto mona bato ebele biso ba Congolais. Vous savez que biso ba Congolais nde to encourager kamabe. To encourager kamabe makasi. Parce que la plupart des gens mona place kuna ba ofinga. Ne place kuna mona live boye. 5000 personnes ezo landa. Kana minute wana. Boko tabo kendo tala ba live. Omona kote mosusu na De La Foi TV. Prière ya makasi. Et mon souci au Kenya, nous avons 2000 personnes des otala, mais place baso finga 5000 personnes des Olanda. Et mon souci au Kenya, c'est na ba TikTok. Au mona ba tu baza na ba live ya ma finga pas possible. Mais place baso te ali lobanza, mais place prière ya kafu. Oyo koti ko délivrer vina yo. Eza. Au mona ba tu ba okota na bangote. Ba tu ba okota na bangote. Quand nenge biso to sala ka bemission, il y a de ces personnes bayaka pour na ko finga biso bo yebi ko sala banalise te. To yebi ko sala banalise. Siko bango balinga ka ndeto ya ko sala banalise ya mafinga, to ya ko finga ka batu. Non! Na ko ti ko lia mbongo te pour na ko finga ka batu wana ezanga te la famille na za mwana nzambe. Nga na tambola ka toujours et encore na identité na ngai ya ozala mwana nzambe.
eza bongo. Kandenge papa na biso elombi alobi la justice de Dieu yana. Oui, la justice de Dieu yana. Eza mama kwa msusu to sala kanasi ya moi la famille. Lelo omona nga penzande yu mangande na zozwa. Me lobi lobi kuna. Ozala makala moto to lobaka makala moto. Na koloba ya papa na biso elombe azo regrete. Parce que papa nyon sota kande babota kabiso na ba famille. Souwe ya ba parents nyon so ezalaka komo na bana na bango baza uni. Bazo yo kana to yebi kena na kunyonso. Kande babota biso la famille. Kobe ba na izanga kate. Na famille nyon so matate zanga kate. Matate zanga kate. Soki boza bana ya tata moko, bokobeba nepi apre borozonga, borozongi sa relation na bino, borosolo la. Ata soki bolobi ke nga penza ti liwa ekoya. Bomona kaka apre kelke mwa, bozonga ni bokomi ko solo la. Pourquoi? Parce que matila ezo benda bino. Matila ezo ganga elobi ke no bino boza bana ya tata moko. Tomona ba famille ebele ba vanda 2 ans, 3 ans sa ko solo la. Mais un jour, à l'occasion de quelque chose, Monika bana basangani ba sololi. Yango nga na sambelaka toujours et encore ya kolobake Zambe asunga. O matata nyonso to mona kana ba comédien na biso, Zambe atia kaka kimia. Atia kimia surtout na ba comédien na biso to yebi ke place bato bazalaka mo makambo ezanga kate. Mwa makambo mike mike ezanga kate mais oyo tokoma komona er mosusu e indi kuna mams na Irsil Peshanga oba to mams ba fingi boyo oba to Irsil Peshanga oba to Belvi ba fingi bande konanga esala ka pasi penza ya makasi esala ka pasi mais je sais que un jour to la la kola mukaka boye makamwe changer parce que mutu oya tia ka kimia na mitema na biso za la Nzambe soki Nzambe le loi décider que non na tia kimia ata soki mutu mosusu ayendenge ayaka na ba stratégie na ye ekosimba te parce que Nzambe ye moko a décidé ainsi ezalaka bongo courage surtout na papa na biso elombe ka ndenge alobi aningaka na ye ko mondi mutu te papa ko sala ngote mokili oyo surtout mondi ya lelo oto komi nango ya ba réseaux sociaux e komi pasi pe mawa. Eko mi pasi pe mawa, ezana batu mosusu ayebi vina yote, ayebi kutu ata couleur yanda kuna yote, ayebi ndenge oliaka te, ayebi ata muke ya vina yote, ma omona mutu aye afingi yo. Bandeko mosusu omona tina foto no ya kalake ko zoango po na ko ya ko sabola yo, me abo sani keno, na batan wana soki pe bazwi foto na ye ya kala ya batan wana ya ye pe robimaka bongo. Me kilelo oyo, batu bazali susu kuna te, batu lelo, pona mbongo, pona visibilite, pona baye bana. Batu bakomi ko se permettre, ko bebi sape ba reputation ya baninga. Yango boza la kama kasi, surtout batu bino boye bani ba star. Na lobaka toujours, eza ba star, eza ba komedien na biso, eza ba sala Nzambe. De partout bolanda ka etwali Nines TV, en tout cas, ba makao mosusu ya réseaux sociaux bolande la kangote. Eza ba makao mosusu, oui, je sais que y a de ces personnes o bandime la kalokuta. Men nga na lobaka toujours, moni Nzambe. Nzambe o to sambe laka, Nzambe o to bele laka. Aza Nzambe ya justice. Aza Nzambe moko azalaka fidèle. Lelo o yata soki batu ba koseli o makambo. Batu ba lobi mabe lokuta na kombo na yo. Ata soki mikolo eleki ata 2 ans, 3 ans, 4 ans. Nzambe ayaka toujours ko exposer batu wana. Nga na mona yango na vivra yango na vina nga. Donc eza mwa bongo. Ata soki oye lelo o saboli batu. Me ye baka keno un jour c'est un. Nzambe ayaka toujours. Ayaka ezaka na tamoko. Nzamba kotia makamnyoso na poasa. Yango na yeko senga na bandeko mosusu. Soki Nzambe sali yo grâce. Lelo oyo ofongoli chaîne na yo, lelo oyo komi na visibilité. En tout cas, oyeba ka keno, vanité de vanité, tout est vanité. Ba émission to sala. Na ya ko finga mutu pour que fin di mwana zo soki $500, soki $1000. Mais, na kote mosusu na oyeba tende konanga wana alala ka ndenge nini.
Congolais, congolaise, partout aux alikota la biso, toyeli yo, offre oyo, offre oyo, ezali na kati ya maluku, vente ya ba terrain ya 20 mètres sur 15. Awa na kati ya commune ya maluku, ba terrain o ezali kitoko, ezali na emplacement ya bien, ezali plat, ezali ba terrain oyo, ezali na problème ata mon côté. Ande kona biso ozali kotala biso, kontakte biso na numéro oye ezali affiché na ba bande d'écran na bino, kontakte biso po na ba précision. Ba terrain oye ezali kote kamana $350 ya pamba. Na $350 ya pamba, ozui terrain na yo ya 20 mètres sur 15. Et puis, il y a aussi possibilité ya kosomba terrain à crédit, soki ozo somba, à partir il y a 5 terrains. Donc à partir il y a 5 terrains mata, aux alliés la possibilité il y a kofuta ndambu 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 ndambu. Voilà opportunité yango na porte yanda kuna yo, contactez ba numéro na biso aux alliés affichés pour na beaucoup plus de détails.